Nabino Moso, Bisiganyo Sobo, Zali toujours Kolanda, émission chère Nabino Nakomboya, Classico. Obeti 0821 56 83 844. Pour Nabapel, ainsi que ba message na émission Kitogo Oyo, Bousepe la Kolanda, Bousepe la Kota, la Djiboule Kabwe, autrement dit Abakouk. Mod, Libanga, Naba ennemi na ngape bazong ici. Olingaranga ite mesong na lobi Libanga, yozong sara Abakouk. Nanda kupo sepe la na Djiboule. Sepe la pe na Moussala Kitoko. Oyo asalaka semaine otiko si la mama bestine kazadi autrement dit pembe na pembe mama tias asangisa ki ba fekli bien tout na permanence ya limité plaise ala ki wana dega mama souleva ki ba point ebele na kati wana ba point ya malonga ya malamu ya kitoko pona équipe atuna ki pe ba fekli bien ma solo misus na ta fekli bien mo retombola imusafite alo ba ke mama ngano ndimina sele lo kwazala kite charge tu to lobite to tike la mama bestina tu ni question mokoka mutu mokwa limbola kite mama bestina kazala tu na ki question yesu est-ce que batu moko balimbola kite ni bela batu tu bazaki wana eloko esala kinga plaisir batu mususu ba yere nyo wana na ba train train vraiment yebo yo kitia batu batu plein. Oh, Djiboule Kabwe a filmé ma belle image à Molili na Boutou. Est-ce que image est propre pour na faire club? Djiboule Kabwe a filmé toujours Kitoko. Sala Ramusala Kitoko. Tika kufinga mama loba Kitoko tika ki songi songi. Et surtout ki songi songi na kofunda. Coach Raoul Chungwa sali boy. Ozo lungwa pa na yo kende kofunda ngati na chaîne moko X. Songolo Y. So na bina tanga chaîne wana na zo fula bango. Oh, Djiboule Kabwe te image est ya propreté. Yo ya ko pesa ya propre. Yo ya ko pesa ya propre. Po nini ton Djiboule ta ka pe ya propre bolobela ka yango te. Oh ana siko bolobeli yango. Est-ce que ngana zaki snel? To ko la xabino bongo renyo o mama bestine ka za da sangisa ki ba fek li bien tout. Ndenga solola ki na bango. Abisi bango na ko sala eloko oyo na fek le bisala mati. Stad. Bokomona yango. Mama lo baka pambate. Stad alobiango tike la vita stad ya ko sala stad. Ba projet zali ya kitoko ba mindele ba ya ki ba solo la ki ngana tambola ki na ba mindele to tambola ki partout bo soulevo ki point ya Simo Omosola Omosola azali susu na avec club te to libéré calmement Omosola ki mama benyeri ya pese bizambunzu abise mwana nga kende malam mama bestine ya kazadi autre ma di pembe na pembe mama tas a libéré Simo Omosola na kimya nyoso avec le mobimba pe to tombe lio ba bonne chance Simo Omosola bisika nyoso okay to collect Sabino bi avec club contre Manyema Union match yindaki koto coach Raoul Chungu coach titulaire ya U23 koto coach adjoint ya U23 Papi Kimoto contre Raoul Chungu Raoul Chungu gogoli ale ki se ngai ka rande na za leader na ti na U23 ngande titulaire. Donc là c'est nous ambiance après match. Comment ba joko babanda ko bina ambiance za ki ndenge nini? Ambiance za la ki ndenge nini? Phénomène pédophilie toujours na kati ya milieu foot. Ceux qui bossent suspendre ki ba entraîneur wana pona po ba senga ba joueur ba pesa ka suko ba joueur bango na bango pe. Basa na équipe nationale ba joueur wana. Il faut peu suspendre ba joueur wana. Ngana rotika ligambo te tant que ba suspendre peu ba joueur wana te. Ba joueur bango na bango est-ce que zaka ka ba coach? Ba joueur ana peu ba za sélectionné na kati équipe nationale. Bazali, bo bi peu équipe e betara. Mais équipe peu ba zo beta bo yebi déjà bino moko ke eza X na Y na nani na nani. Tant que Djiboule aloba ki ke préparation sala manati ki te sala manaki Kinshasa. Bato bele balobaki non Djiboule alo balera pona vita non zai pona vita te na fungola ki coach Otis mémoire ye aussi koyo liste zobima e bulungani bazui pe ba jouer mususu ba bakisi na lobaka ka pambate bo moni de monege beta maki bo moni ba ritse luvumbu machine nzinga bo moni doxa jikanji côté de ring ba beta ki ballon. Lobi manye manyo contre Veya Magola Yves Magola tambu sindembo mais abeta ki bongo na lema mabidi
les mama bidi azala ki wana akangiye kote kuna na défense a vita bomona ki maréchal Rosanne walve walve pagay bomona ki Rosanne azala ki wana na Obed Mayamba pesi mbwa mbwa boyi alende li Obed Mayamba kote pe Raoul Chunga zo gogola ka papi ki moto kote pe président ya vita na président ya manyema nyope guerre. Mais président y a vite andé a gagnaki maman Bestine autrement du pembe na pembe maman Taz yemutu a gagnaki bataille wana pozaki ma b izalaki ma b mais tout c'est la binona nous image oyo ya réunion oyo maman Bestine kasa di a sangisaki ba supporter union sur avec les ya Kinshasa bengisaki biongo na ba wa mbujima ba yaki na ba wa chikapa na wa bandundu ba misupe ba ki na train. Tout l'andana nous image oyo pour te zonga na sima. Ridinguya image. We'll be right back.
boti kolanda bongo mama bestine ote ma di pembe na pembe mama tas. A koti na na, na permanence onde Jésus na Jérusalem. A koti logo la Jésus na Jérusalem. Azanga ekaka cheval ba maiti logo la cheval bozo kota ba tu plein. Ba tu ba tomboli maboko ba tu bazo yemba. Maintenant bozo mona image abo critiquer te pona nini. Tobo moni image kitoko bo critiquer te. Bozele ko ma image abo tu bolo ba o image ekole kana na seli la communication vitati. Nanya lobby. Ceux qui ont salé, ils ont salé la communication vitale. Salam ou salam. Ils ont kendo panza djibou sang oton en atina bachel moussous. Salam ou salam. Plein au mon image qualité qui toko bo lobeli en ote. Tant que na chaîne wana o lobeli en ote. Il fallait pour le babote la image au djibou la saline des apropres. Ozeli boumoli le kote mon image à noir au lobby ke image yo qualité zamabi. Est-ce que djibou mda salaboutou? Tonga sara na snet. Deuxième image de rote là-bas la veille à tout bazo landa émission oya kitoko o ba se belara na djibul kabo autrement dit abakouk so na lobi libanga na bandoki na batu tout ba se belara nanga na o ba se belara nanga te bazo sera toujours abakouk pour le love man na méchant. Deuxième image toza rote la bino siko match avec les manier maignon bolanda résumé oyo ndenge elekaki classico reading ya sebondo image. Ah,
Ekipe uti mboka, ridi polo pekisa. Oboi, ozali solo bolole. Balobi dimanche, oyo vekleb tout puissant mazembe na stade de martyr. Vekleb tout puissant mazembe na stade de martyr. Kote kuno romo na kinzumbi. Kote kuno somo na mbui, Jérémy. Côté somona kuna ligezo, côté mona capitaine Ebunga Simbi Saoule, côté kuna somona Joyce Mampeko, na stade de Marti, 15h30 derby. Verclep tout puissant Mazembe. Mama Bestina bengi si ba verclep nyoso. Alobi boya, promete ki bino ke na rozala na match a manyema. Na royela bino victoire, ayeli bino victoire. Ce qui mama mundela zolo belo kwa ko sarate. Ce qui alobi ke na opesa sa victoire, opesa sa victoire. Toti kaba distraction, oh nini, balobi verclep yango na Raoul Chungu, mama Bestina tombola ke liboko, alobi ke ngai na lingi Raoul. Ngai na lingi Raoul Chungu. Raoul Chungu 7 match, 6 victoires, nil moko. Oh to boy via 1, to boy via 1, mais to te 1 contre Maniema, stade Mombimbe Yembi. Ya ya ve, stade Mombimbe Yembi. Nanya ti ewana Raoul Chungu. Yende coach. Nanya zana tetu wana. Mama Bestine. Yende president. Ba nanyo bazalo kola ba conseil. Même nzamba zana ba conseil na ye. Même nzambe pa zana ba conseil na mapata. So ke o kenge la bomwa nzambe pa na ba conseil. Azo tuna jibul nde nini. Jibul to pese jib jou nini. Nzambe pa tuna ba conseil na ye. Nde mwope mama Bestine azape na ba conseil. Avandi si bango wana. Azo tuna via mutu moro moro. So peke nangambo wabwati nwa wapewe. Azana ba konseine. Omo na lepeti dimba za wana. Omo na seki ashilpe ya za wana. Nepo mwape mama Bestine. So po talibu. Azape na batu wa mayele pembeni na he. Baseki pepe. Baza wana. Batutu baza wana. Banishai. Baseki banishai. Baza wana. Omo na mutu logo la makolo na mai papi tondo. Alala rate. Vite zo beta boutou mobimba zo la late. Awa la la bo ben son mika ya vita. El papi tondo zo lota vita. El yo zo kendo tonga Jibril. Ota la imaja seli na boutou. Imaja molili. Ya molili. Yo ya go pelisa mwe go maya mwinda. Mama Bestina lobike. Bo ya dimanche oyo na stade de mardi 15h. Vita Mazembe. Sisteme zarara ya mouchashino tonga. Ebi marara moko moko. Moko moko. Walushungo lubi hapo sa debite. Moko kaka, 3 points. Même chef de l'état de Ngazana Fachi Beto kumisara veklev. Aza grand vekli bien. Avant di mananda kuboye, a moni bien koti, Yeri Kabwa Sepeli. Ba chef de l'état pe bazana ekip. A kumisara pe ekip nae. Toko sanarate. Le président Mobutu, wati kabiso andepo kumisara ravita. DT Yakin 24 et Aristote Kavassa, la grand avec lui bien. Son vite zo beta boui. Azo bongi sa bantene ya chaîne. Alo zo lo bagay. Nzambe, to zo marche oyo. Pourquoi pas? Kin 24 kalatro te Brazzaville. Bozo zo fimbu. Djibou li kabo kana tete si wana kamera santa. Ta! Na ofi akula. Ridingu ye misabi. Tek, tek, tek. Kalatro te. Oya rozalate ma, ma be. Troisième image de Zagote, la minute totale à Siko, ba vek libyen ne bazaiko bina. Nova diamon n'a pas zagi na stade. Grand vek libyen, imanye asundola imana koma vek libyen. Alobina imana, ba joua, ba zo beta, ba liete. Habite tirana zananga vek libyen. Total ananou, ambiance oyo, koma ba joua avec le babande ko bina, e bongo to zonga. Ridinguya, image.
chrétienne inde na évité mais na zo kakaka Jibril alati caméra ya bien italina nye ezaranze mwana ni ridingu ya ezanze mwa bionike mfuti ezanze mwa bionike mfuti même gezima wote pas ça va écrit bien nze mwana cela ngo vita gezima wote muninga ya axel munzula coach asa grave écrit bien Nini ta mwarabu ba gezi mawete. Erite watanabe pe asaka vekli bien. Ya mwana lobi le 25 décembre au Zanasta de Martyr. Pona obeta pe concert na ba vekli bien ba ozala na plein pona rotala musique ya latime wata. Ba lobi dimanche oyo lisusu mama bestine ya bengisi bino ba vekli bien. Ona vana na mikonga, ona vana na kimanseke. Ona vana kotaba nova diamona na bumbu kuna yaka. Onga na voisin ridingu ya yaka. Onga na mwana kitambo kutaba Jonathan Bakajika. Yaka stad. Bana limete boya. Quartier présidentiel. Ba bengi sibino boya. Chef de l'état pe soazan ilo konsalete. Oya machuana. Po oya tala bisengo ya veya nengeza. Vitaza ekip ozo pesa mboga na biso elenge. Ozo pesa kitoko. Ozo pesa sentima. Mbutu mbutu eza na kote aderin kle mote mapembe. Comment ba joueur ya Derrick Mote mapembe avant match vite imana ti 15h30 ba liate ba ya match bongo ti ba melate biloko moko ba liate mais bosulu ngabo diriger équipe ba joueur o ba so beta na Derrick Mote mapembe baza affilié ba joueur ebele baza te so bo chete me boke ndoluka ba joueur botuna ba joueur abatu bo so beti sa bango bo sele bon ba faux document. Ce qui a fait mon yango suspendre ba joueur wana ba vina bango ko suka ndenge ni. Ce ko lingi o lingi o diriger imana. Zalate lokola mon simbayo. Zalate lokola mon simbayo te ba ba kinwa ba ndimana bango batute. Ma mon simbayo zalake ba joueur tout ba zape bien. Vidéo ti manga pa ye ate mituka na ya pe si ba joueur ba mituka mutu to moni. Président pe Paul Kasembele pe ye sala pe makambo bien. Imane ko ko kufuate na ville province ya Kinshasa. Fo vita zalana imana zalana. Ezolo la ponduna madesu. Tong vite zo pe maseke de ringe zawana. Tong de ringe zo pe maseke vite zawana. Ba dirigeant o bozo linga bo diriger ba club. Ko za pe na mite ma kibon moto. Koma ba jouer ba ya match ne lokola vita imana we bali ate. Tina tongo ba melete mutu na mutu sombelanga sombelanga. Nazana ba fuiti. O ba joueur ba kangi ba équipement ba joueur ba zongse ba équipement. Na Derrick le monté mapembe lo roni neza ko simbate. Na lo ba ki so bo moni mo ente boya awa na otela bino ba ba kiti awa ba vandia to so la na bino. Imane ko ko kufa te il faut imane za la na tant que vite za il faut imane za la wana. Tant que imane za il faut vite za la wana. Imana na ebala na rana vita. Vita ebala na rana imana. Les endroits d'équipe ya province et Lubumbashi. Tant bon mon à Lupopo, faut bon mon à appeler Mazembeza ona. Garde ya ngwana. Les atteints au moins Mazembe Tigali ya ngomo ezanga Lupopo te. Province et baby. Province et baby. Il faut bon mon à Mazembe, bon mon à Lupopo. Tant bon mon à Vita, bon mon à Imana. Il faut bon mon à garder équipe ouana. C'est important. Ma joueur au bazar na Imana ona bazar na besoin vie. Ndé mo pe ba joueur ba za na vita ba za na besoin vie. Tok bolé la oh tozo pola ba joueur ba zo liaté vérité en wala ba joueur ba liaté. Avant match ba joueur ba o liaté. Ba ya match nzala. Meto mama besti na la di sara vita na ba hôtel a minene ba joueur ba zo lié soso moko yé moko. Bo mona ngoli pa na nguba. Combien dépense ara wana? Djibouli soso mo nga mo wona sani na tondi na wo so si sati. So na poto ba ka ingana malade. Mais aussi à Kinshasa. N'aibi ke bozaki ebele bozali ko sepela na émission botali émission bozu o bonnga ko zwa. Po Djibril ka ba pesa ka information kitoko. Ce qui ozo zela ke Djibril ka ba tanga ka kombo no pona fula yo na ki songi songi o sala na tanga ote. Na rutanga yo te. Ngana zo wa Joseph Kabila. Non répondre au na silence. Kara au côté bureau aussi, au côté bureau aussi, au côté aussi, pour la combat Djibril.
non répondre te kara même ba konzipe ba bomboy gozara songi songi pour ngo funda trop musala muke me kwa ko funda tika tika ndero tika un grand merci na binonyo sobo sepela ki na émission na biso na butu alelo te souhaiter Jonathan Bakajika preneur de son wasa la rason ki toko loko la musique ya la time wata eza Jonathan Bakajika ya kin 24 soki boki son anga ki toko boza ko sepela ngo son feeling eza libongo misapi ya Jonathan Bakajika nde ezo sala musala oyo boza ko yoka est-ce que ridingu ya okokoka eloko ya diable gerle vuluzi to yebite soki okokoka yango meza ka devoir soko koki ango te ridingu ya se koza stagiaire. Un grand merci. Nati pela silutete. Soki bomoni minde peli kitoko boza ki bongo ti pela silutete. Soki bomoni plateau a kin 24 soin atangungezo le kate. Ezaki bongo jaki nde Kenya. Ye mutu akombi sulia jibul ka bozongela. Na kamera peto zaki bongo. Na bandeko ebele me bango balinga kate batanga bakombo na bango. Antilope pe azalaki wana. Nzambalib. Azaki wana na biso. Soki mama oya bimi na douche azako tuna mobali nanga chéri oji wilka boza ko sala na plateau ya kin 24 ezali magitonine ezali bongo misapi ya ridinguya toke tek tek ridinguya professionnel aux stagiaires ukola déjà un grand merci na Yannick Kimbuta autrement dit Poutine ye mutu azali bongo DG ya kin 24 soki bomoni jibul kabwe programme ezako varier jibul kabwe za kozonga un grand merci na Julio Mavamba directeur ya programme na production tozali bongo na Axel Munso la coach camarade ya Ninita Mwarabu camarade ya Gezi Mawete na jibul kabwe bengi sibino tout dimanche oyo boya na stade de martyr vers club contre Mazembe mama bestine epe a rosé la wana le 25 décembre lisusu peto bengi sibino boya kotala musique ya la team wata Clovis Ngoma papa na sacré ngoma miradi ngoma bakozala wana modi emission to lobaka toujours libanga Rebecca Uchichi nanda kutuje chibango mama na prefinance bim tumba Joel Kabwe Gatuzo bazongisi abakuka.